Bandeko ba bolingo, nabanzi oyo tolobi ezali clair. Bandeko, eloko tokoyebisa bino, bolongola nanu fanatisme wana bozalaka na yango vis-à-vis ya ba pasteurs oyo ya ba prophètes bani. Soki pasteur asali likambo ya malamu, tokoboya te, tondimi yango. Mais soki likambo ya mabe oyo ezali komona na nzela oyo ezali yango te, ndeko, botalisa bato bosolo. Mpo na nini bozali kolinga kaka eh pasteur eh bo... Non, soki likambo ezali clair te, ezala pasteur, ezala prophète, ya nini, il faut koloba, parce que na ba image oyo totieli bino, en tout cas eloko moko te elakisi bino biso ke bato ya Nzambe wana baza na Molimo Mosantu oyo bango balobaka ete batondisami na Molimo Mosantu. Rien. Biso nde kutu tomoni ete on dirait frère wana musulman na papa oyo, papa Nkusu, bango nde on dirait baza koloba makambo, on dirait ke Molimo Mosantu ezali kati na bango. Mais tozali koyebisa bino ete ya solo mpenza, Nzambe akomi na ntango oyo atindi Molimo na ye mpo ya kolakisa vérité na bato nyonso tu bazali koya kokosa bato na nzela ya liloba na ye. Ta yango esi ekoki, ta yango esi ekoki. Tolakisaki bino mikolo euti koleka awa image ya sœur na biso moko, mama Ani na États-Unis. Bomoni ndenge sœur wana azali koloba, azali kotatabana te, azali kotalisa bosolo, azali koloba. Voilà, mpo na kolakisa ete Molimo Mosantu, ntango eza na kati na mutu, moto akobanda kobetabeta mabaku na maloba na ye te, akozala souple mpo na koloba. Mais soki omoni moto monoko ekomi kilo, akomi kotatabana, ndeko, wana eza so Molimo Mosantu te, eza so Molimo Mosantu te. Botika kokosela Molimo Mosantu makambo. Mpo nini? Omoni sikoyo bato bazalaki be oyo bayebaki bino te. Oyebi ke bato mingi lelo, toyebisa bino, na nzela ya bapasteur oyo, mingi batikali bapauvre, mingi babebisi baaffaire na bango ya makambo na bango. Mpo na nini? Kaka liloba oyo bazali koyela bango ya lokuta. Sukasuka bayei na liloba ya Nzambe. Après, nsima ya liloba ya Nzambe, bakomi kobimisa barévélation. Ale, bambongo ebandi kokende, banini, mingi batikali bamalheureux, mingi batikali bamalheureux. Et puis soki bamoni ete souffrance ekomi koya, ah ndeko, kanga motema, liloba ya Nzambe eza bongo. Wana bake kolukela ota mosusu verset moko bien ya Job: tala ndenge Job aniokwamaka, tala boye. Bazali na bapiège na bango, batanda ntango mpe yo mpo komona baversion na obi: ah non, bon, oyo ezali mpe baexemple, tala kaka Job ndenge. Non ndeko, Job ezali Job. Nzambe asalaki bongo na Job, ayebaki ntina. Elingi koloba te ke yo mpe il faut banda koniokwama lokola Job. Non, Job ezali Job. Elingi koloba te ke yo mpe faut landa lokolo ya Job lelo, obanda koniokwama lokola Job, kaka ndenge Job. Non, parce que yo soki koniokwama, il faut oniokwama na façon oyo ndenge Nzambe ye moko aza aprogrammaki. Mais Nzambe akoki kosala te aprogramme yo kaka yo mpo banda koniokwama même façon na Job. Bazwi babien na yo nyonso to église ezwi babien na yo piu. Ale, nsima bakomi kotalisa yo, balobi nini? Ah non ndeko, omoni Job mpe ezalaki boye, Satan azwaki babien na nyonso. Ok, kaka bino bato église wana, kaka na baprophétie na bino, bozwi babien na nyonso, mais bokomi koloba sikoyo Satana. Bandeko ba bolingo, ntango oyo ekomi ntango moko, ntango mosusu tolobi te, mais ntango mosusu mpe Nzambe azali koutiliser mpe biso bato ya Zoom 1000. Nde Nzambe andimaki ete chaîne na biso oyo ezala créé mpo ete abanda mpe sikoyo kolekisa liloba na ye mpona kotalisa bato oyo bazali koya kokosa bato na nzela ya liloba na ye. Ndeko, moto aza na Molimo Mosantu abetaka monoko te mpe atatabanaka te liboso ya bato. Tala kaka bapasteur oyo ndenge batatabani tatabani. Molimo Mosantu yango eza wapi? Toloba sikoyo, Molimo Mosantu na bango ezalaki na vacance kuna na likolo na lola? Molimo Mosantu na bango ezalaki ntango mosusu ubie na, toloba, kuna na nini oyo mpona kotala bamakambo mosusu? Baza koloba mpe bien ke baza na Molimo Mosantu, mais kaka makambo eza na Bible baza kotatabana. Non, bafrère musulman na bayebi liloba bien koleka bango. Tozali koloba yango ya solo, bayebi liloba koleka bango, parce que mutu oyo azali na Nzambe kati na ye, bakoki kopiéger ye kaka na liloba ya Nzambe te, mpo ete ezali eloko oyo azwaka yango du matin au soir, ezali neti cure na ye. Bango nde kutu balingaki batalisa bosolo na liloba ya Nzambe et puis babanda koretourner lisusu baquestion na bafrère musulman oyo, mpe bafrère musulman bakangama. Mais bafrère musulman nde bakomi koconvaincre bango na liloba mpe bandi kotuna bango baquestion, bapasteur bakomi kotata bana kokamwa, kokamwa. Bandeko, bandeko, bato mosusu bakoki koloba ete ah non, bato azumeli mino baza koloba boye, basali na Nzambe boye. Oui, basali na Nzambe, tozali korespecter basali na Nzambe. Tofingi bango te, tolobi mabe te, mais likambo ezali clair. Bandeko, il faut kolakisa na mokili ke likambo ezali boye. Ntango likambo ezali bongo te, il faut kolakisa ke ezali bongo te. Eloko oyo ezali koboma biso bacongolais, ke ezali kotinda mpe lelo bapasteur bakoma kosakana na bato, bakoma kolala bamama ya bato, bakoma kosakana na bato mosusu oyo Nzambe atalisi boye, ezali nde ignorance na biso. Mpo ete makambo ata ezali komonana ya mabe, tolingi koloba te, tolingi kotikela bango ta yango ete mboka na biso ezali kokende na dérive. Nabanzi ete oyo biso tolobi ezali clair. Soki ngai nalobi likambo moko, ntango mosusu bomoni ke ezali bongo te, nazali kolinga mutu moko aya acontredire ngai na makambo nalobi mpona basali na Nzambe oyo bazali koyeba liloba ya Nzambe na kati na bien. Nalobi te ke basali na Nzambe nyonso ya bien mpe bazali oyo ke lelo soki batie bango wana bazali na nguya ya Nzambe, bakokoka kodéfendre Bible bien. Mais baoyo nyonso touti kolakisa na baimage baza basali na Nzambe moko bazali kotâtonner, bazali kokoka même kodéfendre la parole de Dieu te, oyo maloba ezali na kati na Bible. Donc wana mpenza tozali koloba ete bazali bato moko bazali kodébrouiller. Bapasteur ya boye nde omonaka baprophétie bebo mpe bapasteur ya boye mpe bango nde mutu bakanga bato bandoki, bango nde mutu bakoma riche kaka na bamaloba na bango ka o Nzambe atalisi boye, Nzambe atalisi okosombela pasteur voiture, Nzambe atalisi boye. Bapasteur ya boye, il faut tosala keba mpe tosala ekenge, sinon te Kongo na biso ezali kokende na dérive. Bapasteur ya boye, biso tolobaki, il faut bapasteur ya boye kobimisaka bango polele. Pasteur oyo azali na molimo na Nzambe, Molimo Mosantu, abetaka monoko te liboso ya bato oyo baye balobi ete bango nde bazali bato oyo bozali kobenga bango bato na mokili. Bato na mokili oyo bino bomesana kobenga oyo bato na mokili, bato na mokili, mais bato na mokili bazali kobambola bino bamituna. Molimo Mosantu ezali kobeta monoko. Yo so mona pasteur nini azoloba ete, ah, oyo alobi kaza na Molimo Mosantu, mais azoloba ete bon, mokolo mosusu nde soki na ye na koéclaircir bino. Mokolo mosusu, Molimo Mosantu alobaka mokolo mosusu? Molimo Mosantu koéclaircir mbala moko, ekomi mokolo mosusu soki nde na ye na koéclaircir bien mpo bato bamona te. Botika biloko pamba, botika biloko pamba wana. Il faut peuple de Dieu alamuka. Bandeko, malheur ya Congo, souffrance ya Congo, bapasteur bazali na une grande partie. Lelo bato mingi bazali kosouffrir na kati na Congo, barendre bato ebele malheureux mpo ete bayelaki bango liloba ya Nzambe. Na nzela ya liloba ya Nzambe, na nsima wana bapesi baprophétie, babendi bato ebele babien na bango, mingi batikali bapauvre. Okomona ete soki okomi kosouffrir na nzela ya baprophétie na bango ya lokuta, babandi kotalisa yo, otala Job ndenge aniokwamaki, otala likambo, babandi koluka baliloba ya Nzambe oyo esika bato ya Nzambe baniokwamaki niokwamaki mpona kotalisa yo, mpona kocalmer yo. Ezali neti bavalium na bango oyo bapesaka na bato. Soki bamoni ete omoni ete babien na yo esili, obandi kosala neti olamuka, bakei koluka bavalium na bango. Oyebi bavalium na bango oyo bapesaka bato? Bavalium na bango wana bapesaka bato ezali bakobanda kokende koluka bamateya moko. Omona par exemple souffrance ya Job, o souffrance ya mosali na Nzambe moko ya kala, banini, babandi kotalisa yo. Yo ntango koyoka bongo, ah, ntango mosusu ezali volonté ya Nzambe, nakanga kaka motema. Ozwi, ovandi wana, nde eza bavalium na bango oyo bapesaka bato. Ezali lokola tonga moko bazali kobela bakalma. Bandeko ba bolingo, tozali koloba yango, bozwa biso bato maboma te, mais Nzambe na biso oyo, Nzambe ayebi vérité, ayebi soki biso tozali kokosa ou bien soki tozali koloba ya solo. Molimo Mosantu atatabanaka te liboso ya bato oyo bazali kotuna mituna. Na banzi oyo nazalaki na yango, yango wana. Na banzi tozali clair. Bapeuple congolais, tofungola miso mpo ete bato oyo, bapasteur, baévangéliste, oyo banani, badiacre, oyo baprophète, bango nde bazali kolalisa bato pongi. Congo ezali kokende na pauvreté ya makasi mpona bato ya ndenge boye. Mama Rosalie, na banzi oyo nazalaki na yango na mokolo ya lelo, yango wana. Nazongiseli yo maloba.